losako bandeko bipa biso bozali kolanda biso ezali babino ndeko monunu toye mpona eteni mibale ya lisolo na biso tobandaki kosolola oyo ezali mama ya likambo ezali mpona nini tata nzambe azali kokebisa biso ntina na moyini satana abengi ye moyini na biso mpe alobi ke tolala pongi te totalaka ye malamu ntina nango ezali nini netene ya yambo tomekaki kotalisa kolobela ntina na moyini satana totalisaki ndenge nini nani azalaki ndenge makomi ezali koloba ki azalaki mwanze vraiment oyo tata nzambe akelaki na bonzenga na kitoko mpenza ya makasi koleka ba ange ebele epuis na ndenge atondisa bien kitoko wana ememaki ye na lolendo lolendo wana etindaki ke alinga azwa bokonzi ya nzambe tata wana na prophète Esaïe nda ya kosajo alors nde tata nzambe amonaki ke oyo mabe ekoti deja kati na ye nakoki su kotika ye te afanda na esika na ngai nazali mpo tata nzambe azali esika ya peto mabe ekoki kozala te nde abenganaki mpe tolobaki tobeta ese te kolobaki kobengana tata nzambe kobengana satana na likolo abwakaki na mabele nanu te ya solo eza na ntango oyo akobwakama na mabele me kino sikoyo toza koloba ke nanu abwakami mpenza na mabele te azali toujours koyengayenga na likolo oyo bible elobi les puissances de l'air les esprits méchants nde bible eza kobenga bango ke bapuissance nguya ya mabe oyo eza koyengayenga na likolo nde bango satana na badiabolo na ye to bademo bamilimo mabe alors tozali kokoba na eteni ya mibale nde totuna ya biso sikoyo nini ye bapotani abebisi na mokili na ye mokili na ye abengani ye sikoyo ya biso kibonguna na biso ekoma lolenge nini nde tobandi eteni ya mibale nde kopesa biso mpenza litoi tokozala mpenza mokosi ndenge tolobaki mokusi nde na eteni ya liboso mpenza me nayebi ke nkolo akopambola yo esika okolanda biso totangi na mokanda ya Genèse eteni ya yambo molongo ya 12 to Genèse 1:26 totangi na kombo na Yesu Masiya bongo nzambe alobaki tosala moto lokola elilingi na biso azala lokola biso penza azala mokonzi ya bambisi na mai ya bandeke na likolo ya banyama na mboka likolo ya mokili mobimba pe ya banyama oyo batambolaka na mabele nde makambo eza kosalama nsima ya tata nzambe kobwaka kobengana satana nde tata nzambe ayo kozwa likanisi ya kokela moto na elili na ye mpe tata nzambe akeli moto me yoka tata nzambe apesi ye bokonzi na mabele alobi ke azwa bokonzi nyonso na mabele donc mabele oyo mikili ezali ebele ndenge toyebi mokili na lola mikili na likolo mikili eza ebele me mabele oyo esika tata nzambe abongisi esika mpo moto azala abike esika mabele oyo abongisi mpona moto mpe apesi bokonzi epai na moto azala na bokonzi likolo ya bikelamo biso oyo tata nzambe akela na mabele awawa me yoka sikoyo mama ya likambo toyo kotanga na mokanda ya sango ya mokanda ya sango lika to pe évangile selon Luc verset na 4 chapitre 4 verset 5 tina 6 yoka ndenge mokanda na nzambe elobi zabolo akamataki ye likolo mingi atalisaki ye bokonzi nyonso na mokili na mbala moko mpe alobaki na ye nakopesa yo nguya oyo nyonso mpe mosala na mokonzi oyo mpo yango ezali na maboko na ngai mpe nakoki kopesa na moto nani nalingi nde kozolanda na mokanda na Genèse totali ke tata nzambe apesi bokonzi na maboko na moto me awa na mokanda na Luc awa ezali tango satana ayaki komeka kolo Yesu Masiya ko Yesu Masiya awuti kokila abimi alinga bana musala ya tata nzambe atindaki ye nde satana yo kobimela ye mpe ameki ye na lolenge ebele oyo toyebi me yoko liloba satana alobi ke na moko ya bomeka na alobi ke nakopesa yo bokonzi ya moko alobaki bamolama pa ekoma
même ekoma lipa mabanga ekoma lipa mais na moko bomeka na lobike na kopesa bokonzi o soko gumba melingai soko pesi ngai lokumu ngai na kopesa bokonzi o pote bokonzi oyo eza na maboko na ngai na kopesa ngo na oyo ngai nalingi ndeko motuna ezali Satan akosaki te pamba te soki akosaki alobe mamba lokuta kolo yesangaka ebiseke ozali moto na lokuta bokonzi eza na maboko na yo te epuis so totangi na mokanda na Romains 8:20 pe totangi na mokanda na Jean 18:36 tokomona esika kolo Yesu na Jean azokoloba ke mokonzi ya mokili oyo aza na eloko moko te likolo na ngai abi bokonzi ne eza ya mokili oyo te donc kolo Yesu azokoyeba ke bokonzi oyo eza na mokili oyo eza na ye te epe na mokanda na Romains babike mokili oyo epesami na bokonzi na mabe nde Satana azali kolo soko motuna totumi nobi o mais bokonzi ezalaki na maboko na moto ndenge na mokanda Genèse na ebandeli lobi tata nzambe apesi ngo na maboko na moto boni ekomi na maboko ya Satana nde kozolanda biso esenga motuna biso totuna po ete tobimisa mama ya likambo toza koloba monguna na biso akoma lolenge nini makambo nyonso ebanda esika wana biso tozalaki na bokonzi ye bokonzi wana alukaki yango na likolo epa ya tata nzambe alingaki akokana na tata nzambe kasi tata nzambe abengani ye tata nzambe kokela moto apesi ye bokonzi tala esika makambo nyonso ebandi po te ntango tata nzambe azokokela moto Satana azalaki deja epe abebisaki deja nde motema mabe esika ekotaki epai na ekotaki te parce que ezalaki deja mais sikoyo motema mabe epai na moto eye kobotama bokonzi oyo Satana ye alukaki na likolo kuna na dola epai tata nzambe azwi yango te ayo komona tata nzambe azokopesa moto po ete esengeli toyeba tata nzambe ntango azokoloba ngo na mokanda prophète Ezekiel totangaki ke 28 ke akelaki Satana na kitoko mpenza toyebi ke baangelu bazali na nkembo bakelama na nkembo koleka biso bato bakelama na nkembo sikoyo Satana amitali na lolendo azalaki nango kitoko koleka bamozi ebele sikoyo atali ke moto oyo nzambe akeli na mputulu azwi na mabele po te baangelu bakelama na moto ifo otanga na mokanda na hébreu okomona ngo il a fait des anges de flamme de feu bakelama na moto mais biso tokelami na putulu na mopepe ya papa nzambe nde tokomi bato Satana bi tiens ngai eloko nazokoluka nazwi te bongo oyo bazwika na putulu nde bapesa ye bokonzi te ekoki kosalama te ndeko tala esika makambo nyonso ebotama Satana alobi non ekoki kosimba te bokonzi wana ngai ifo nazwa yango bokonzi oyo bapesi moto esengeli ezala ya ngai moto akoki kozala na bokonzi wana te mais Adamu na Eva lokola basosolaka te bayebaka te ntina ya bokonzi oyo bazalaki na yango eza lokola Esau na Jakobo toyebi ndenge Esau atekaka bokonzi na ye mpo ayebaki ntina ya bokonzi na ye te likolo ya supu ya nzala ya ntango ya mokolo moko nzala ya poko apamba oyo akokaki kozela balambela ye to ye moko alamba alia me alingaki kozela te ateki bokonzi na ye eza ndenge moko mpe lokola Adamu na Eve bayebaki te ke bokonzi oyo baza nango eza lolenge nini ntina nango ezali nini ndeko eza lokola omoni tomonaka mwana moke soki asimbi mbongo ya motuya oza na besoin ya kozwa eloko oyo aza nango epai na mwana ekozala mbongo to eloko moko ya motuya to eloko nini ongo botola ezwa yango epai na ye oyebi ke so na bina botoye na makasi akolela okosala nini okoluka mwa biscuit mwa bonbon otalisi ye okomona abwaki meme oyo aza nango so te soki bipesa ngai obi abwaki bi osengi apesi yo opesi ye bonbon mpo ayebi te ke oyo aza nango eza ya motuya koleka eza lolenge mo nde Satana asalaki Satana ayebi buzoba oyo asalaki ayebi kozanga botosi ya maloba ya tata nzambe ndenge ememaka bambano ebelebele alors ye lokola deja azwaki aye mbano eke lifelo ezali kozela ye Satana ntango amoni moto abi yo nde bapesi bokonzi ngai nazokoluka abi yo ngai na yo tokosukaka esika moko
na mayele na ye ya mabe nde aye komeka moto na koyeba ke soki ayebaki ke po makomi olobi ke tata nzambe banosola na moto na pokwa nyonso Satan ayebaki ke soki ke aye na kosimba Adamu ayebi ke akokoka te po bazalaki ya kobatema na tata nzambe. Alors Satan lokola ayebi ke tata nzambe pe malamu aye alobi kake elo nakoki kosala ezali kaka il faut natindika bango bazangisa botosi ya tata nzambe babuka mibeko ya tata nzambe ndenga na kozwa eloko aza nango posa. Omoni mayela mabe nde Satan aye epai na moto akosi ye toyebi moto akosami na eloko ya mokie moto akosami. Ndeko eza na ntango oyo tokofongola mpenza likambo wana mingi mpenza tokolobela lisolo ya Eden mbuma ya mabe na ya malamu tokolobela yango mpema tozo kobongisa milulu mpenza mpona kolobela yango ete nayebi ke nzambe akopambola biso me awa mpenza tokosimba yango mpenza te me tozo koloba ke moto akosami atiki bokonzi na ye akweyisami. Tala esika moto abungisa bokonzi na ye bokonzi oyo epesamelaki ye likolo ya kokosama tanga akweyisami nde toyebi tata nzambe abengani moto na Eden parce que bokonzi wana ezalaki na Eden abengani moto nde esika oyo Satana ayaki kozwa bokonzi wana eza koyenga ekomi ya ye azwi yango nde azwisa nkolo Yesu bokonzi epesamela ngai parce que tata nzambe abaki bo lokola moto atikini bokonzi Satana asengi yango abi zwana nde Satana ayaki kozwa bokonzi wana. Mais ndeko posa ya Satana ezali nini? Posa ya Satana ezali toujours ke biso tokoyesamaka soko olingi oyeba lisolo malamu oyeba ke mpona nini Satana asalaki bongo esengeli na biso tozonga na mokanda na totala libota ya bana ya Israel po te Bible olobi ke eloko moko te ya sika ezali na se na moi eye oyo nyonso tozomona ise esalama e ya sika ezali te. Omona ke Satana azaka na mayele moko wana lolenge nini asalaki akweyisaki bana ya Israel tozokende na mokanda ya nombre na 22 so tangi nombre 22 tina se kuna oyo tozobeta ezali lisolo ya prophète Balaam na roi Balak nayebi ke ndeko oyoka yango deja to po otanga yango oyo prophète oyo mosakoli oyo nyama elobelaka oyoka deya lisolo wana ke babengi ye aya kolakela mabe bana ya Israel. Tango prophète Balaam aye atali boye amoni bana ya Israel amoni lipamboli na bango ayebisi mokonzi wana Balak abike ezali pasi mpona kolakela libota ya Israel ya bana ya Yakobo mabe po ete nzambe na bango na lola nzambe mokeli na nyonso apamboli bango deja. Donc moto moko akoki kolakela bango mabe te po isi bapambolami na manevre nyonso na kolukaluka nyonso mokonzi wana Balak asalaki akorrompre prophète likolo ya bozwi prophète asali nini amitiki soko prophète ayebisi roi nini prophète ayebisi roi alobi ke ayebisi mokonzi Balak prophète nani Balaam ayebisi bon tobengi ka prophète po azalaki moto azokosakola na balongo mosusu bazokobenga ye moto amonaka. Alors ayebisi ye boye alopesi ye mayele mabe abi omoni so biolake lokola tokoki kolakela bango mabe te eloko okoki kosala ezali kaka kotindika bango babuka mibeko ya nzambe na bango. Omoni eza mayele kaka na ebandeli oyo Satan azalaki na yango kotinda ba Adam na Eva na kobuka mibeko kotinda Eva na kobuka mibeko po ayebike so babuki mibeko bakozanga kobatela na tata nzambe nde mokonene moto wana Balaam ayebisi Balak abi tinda bango babuka mibeko ya tata nzambe ntango babuka mibeko ya tata nzambe akolongola bo protection kobatela azobatela bango nde yo kosala oyo nyonso olingi. Totangi yango na mokanda na Josué 13:22 yoka ndenge Bible elobi nganga Balama mwana ya Boera azalaki na kati ya bato oyo ba Israele babomaki na tango wana.
bana Israël babomaki mpe nani po nzambe atindi bo baboma ye po yende azwaki bana ya basi atindi bango na kati ya IBC ni mokonzi wana ya Balak abi bozwa bilenge ya basi nde basalaki bazwi bilenge ya basi batindi bango na kati ya na ngambo ya bana Israël bakwesi bilenge ya Israël bakomi mibali bakomi basi na bango pe bamemi banzambe na bango ya bikeko na kati ya na ngambo ya Israël nde esika kanda ya tata nzambe eyaki kosalama tata nzambe asiliki ndenge bamemaki yana epi alongoli oyo tobengaki kobatela bana ya Israël alongoli loboko na ye na likolo ya bana ya Israël esalamaki lolenge nini so totangi na mukanda ya nombre baza koexplike biso yango malamu mpenza yoka nde baza koloba balobi boye nombre 31 so tango bana 8 tina 16 nde esika oyo okomona mpenza baza koexplike yango malamu mpenza ndeko mpona ntango mpenza biso tokotanga te me ntango yango okomona nde baza koexplike ke Balak atindaki bafille na ye bilenge na ye ya basi na ngambo ya Israël na toli ya Balaam ozolanda mayele ya Satana wuta ebandeli so otangi mukanda na prophète Daniel okomona mpe likambo wana esalama mpe na prophète Daniel ndeko na ngai ntango banguna na ye baza koluka omoni banguna ya prophète Daniel baza koluka ndenge nini bakokweyisa ye banguna ya bana Israël oyo ezalaki mokonzi ya Balak azokoluka ndenge nini ya kokweyisa bana ya Israël Satana monguna ya Adam na Eve abana mpe koluka lolenge nini ya kokweyisa Adam na Eve ndeko zolanda moni ndenge ezokolanda donc nde Satana azwaki likanisa bike so na bina napesa bango maladi na kusala boni na eresimba te po te bapambolami deja yebake ntango nkolo tata nzambe akeli mwasi na mobali Adamu na Eve apambolaki bango lokolaki moto moko akoki kolaka ya mabe oyo Yawe apamboli Sata yebake so na bina alaki ya bango mabe eke osimba te nde ayebekaki natindika bango na kokweyisama na miboka tata nzambe bana Israël basaki prophète Daniel epai azalaki na mboka Babylone banguna na ye mpe balukaki bakweyisa ye baluki na banzela nyonso baluka esika bamona mbeba bamona te balobi nini lokola tomoni te esika nini azali na kobuka mibeko babi nini tokoki kaka kokweyisa ye na mibeko ya nzambe na ye ozolanda ndeko babi tokoki kaka kokweyisa ye na mibeko ya nzambe na ye balobi nini baye kosala mena babike toluka ndeni ya kokweyisa mibeko ya nzambe na ye nde baya kosala ekeko ya munene oyo ya mokonzi nde basengaki bato nyonso bagumbamela ekeko wana mpo bayebeke Daniel po azali moyuda akosala yango te ata ndenge nini mpo na bango ezalaki nzela oyo mena balobake ya kokanga Daniel mpo toboma ye nde oyo toyebi lisolo wana baya kobwaka Daniel na ebulu ya bakosi epi nzambe asalaki ya monene mpo Daniel akangamaki na nzambe na ye donc osoko landi lisolo oyo ya bana Israël na ya Daniel okomona ke monguna mosala ndenge ya mwana amoni eloko oza kati na yo amoni oyo nzambe atie kati na yo me posa na ye ezali ke esengeli okweyisama mpo tayebi ke soki abi asimba yo akokoka kosimba yo te mpo te obatelami na tata nzambe obatelami na tata nzambe soki otangi mokanda na Job okomona mpe likambo wana soki otali na Job chapitre 1 omonake ntango Satana aye lisolo ya Satana tata nzambe atuni ye omoni mosali na ngai Job kuna na owuti wapi Satana bio na wuti na mabele tata nzambe atuni ye omoni mosali na ngai Job Satana alobani abi namoni ye tata nzambe alobi ke eza na moto moko te lokola Job na mabele abangaka nga atosaka nga aza penza mosali penza ya solo Satana alobaki abi po liboko na yo na nguya eza likolo na ye eza kobatela ye na libota na ye abi soki kaka olongoli loboko na yo engai na simbi ye akowanga na yo ndeko zolanda moto oyo loboko na tata nzambe eza likolo na ye moto oyo abatelami na tata nzambe monguna aza na bokonzi te likolo na ye ndeko na ngai yebake ndenge obatelami na tata nzambe ndenge tobatelami na tata na nzambe ndenge tobatelami na kombo na Yesu Masiya Bible elobi kombo na Yesu Masiya ezali kombo etomami likolo na bakombo nyonso makombo eza kotesa soki biso tobatelami kati na Yesu Yesu kati na tata nzambe
donc monguna aza na bokonzi te na likolo na biso akoki koya kaka te ye moko kaka putu asala soki oyo akoki kosala akokaka te mpo te liboko na tata nzambe eza likolo na biso ezali kobatela biso nde yango ozomona na Job satana ye moko azokobaki liboko na eza likolo nde ngambo ye na simba ezali te na Adamu pa yebeke moye na simba Adamu eza te mpo te tata nzambe azali kobatela ye eza ndenge moko mpe na bana ya Israel mpe ndenge moko roi Balak Balaam ayebi se nakoki kolaka bango mabe te mpo te tata nzambe na bango apambola bango Daniel mpe ndenge moko donc ntango ozali oyebi ke nabatelami kati na tata nzambe kati na Yesu Masiya ndeko na nga protection kobatelama no ezali assuré il faut ozala na assurance il faut ozala na komipema ozala na esengo ofandi olobi ke monguna akosimba nga te mpo ete nazali kati na tata nzambe mpo te monguna asimba yo akosalaka ndenge asalaki na F atinda yo obuka mibeko ya tata nzambe akosalaka ndenge asalaki na bana ya Israel na nzela ya Balak batinda basi babuka mibeko ya tata nzambe na bango mpo ete bango basala oyo bakoki kosala monguna na biso satana ndeko toza kosuka mpo na eteni ya mibale oyo landa biso na eteni ya misato epapi tozali kodevelope toujours tozali kopusana mpenza kotalisa monguna satana sikoyo tokokende na misala na ye ntina nini mposa na ye ezali nini na bina bomoi na moto mposa na ye ezali nini tika te tata nzambe apambola bino ezalaki ya bino ndeko monunu kobosana te okabola video oyo panza yango mpenza na bandeko komisana na nini na biso mpo ete ete na misato ntango tokotia yango na ligne mpo ete yo ozala mpe baoyo bakoyamba yango motuna ezali toujours toza kozela soki oza na motuna tuna bateknoma telefone ezali ana okoki mpe kokoma na se tozala mpenza na esengo ya koyanola yo tika te tata nzambe abatela yo na nkombo ya mokonzi Yesu Masiya. Ciao.